Ministre d'État ya EPSP mwana mboka Willy Bakonga elongo na vice ministre na ye basala ki bongo tourner na ba école misatu ya province éducationnelle ya Lukunga pona ko se rendre compte bongo na gratuité ya enseignement pe spoliation ya ba école oyo ba visiter ki bongo Athénée de la Gombe école ya Mushina Lingwala pe Institut Technique de la Gombe. Et longo na vice ministre na ye Didier Boudingu nde Willy Bakonga ba constata ki bongo avec regret spoliation ya Athénée de la Gombe na ba Libanais moko oyo batongi maison commerciale na bango na kati. Kasi ya pasi pe ya mawa er ba koma ki n'école Mushi, Willy Bakonga alinga ki a constaté na nous soki réellement gratuité et enseignement de base ezali bongo assuré. Kasi na sima na yango nde ki sou ko constater na regret mingi pe pasi na motema ete préfet ya école oyo esi a faire louer na ye espace na entreprise télécommunication moko oyo ba placer antenne na bango na kati ya école oyo na suka na yango nde ministre ya EPSP elongo na vice na ye ba kita ki bongo na iti Gombe kasi ba yambama ki epa ya ba gestionnaire oyo bango pe na tour na bango ba déplora ki comportement ya comité ya gestion ya ISP pété oyo bateki espace ya institut oyo na ba privé ministre na tourné na yenyonso mokoka aira silise ki alaka ki ete akobunda na makasi penda pona ko silisa système ya spoliation oyo na ba école ya l'état kasi moko ya balakisi ya iti Gombe asenga ki bongo na ministre pe vice na ye ba agir penza na lobangu mingi pona ko récupérer espace na bango oyo Totamboli na ba école pona kotala d'abord soki gratuité enseignement o ezali vision clairement définie na mokonzamboka o azlingi kopesa place ya makasi pona bana bakende kotanga mwana mokati kala na ndakute o azali na âge scolaire ifatanga pona ko préparer avenir ko préparer ba futur cadre ya mboka et tomoni pe que na ba école mususu totamboli ba parti à école c'était kamina ba to mususu ba contrat moko to kuti ya tina moko te to ko revisiter ba contrat wana pona totala par nini oyo école ezali ko profiter na yango puisque quelque part il y avait quand même moi meilleur baza ko futa na ba école to ko yeba pe mbongo wana na zozo yango est-ce que za ko profiter pona vie à école ou bien ezali ko kota na ba poche ya bato donc awo ezali occasion ya ko lancer nini ko lancer appel na batu nyonso baza kosaka na kozwa ba espace ya école bayeba ke l'état kotika la l'état et puis école ezali place moko ya ko respecter mutu moko akoki kozwa ba espace te pona tonga ba maison d'habitation ko tonga ba magasin ndenge tomoni na ba école mususu et bongi ba respecter ba établissement scolaire o ezali ko former bana ba vivre na ndenge balamu bazwa ba place ya récréation ezala minene et puis ko permettre biso pe pona gratuité mokonza mboka pesi ba instruction précise pour que na ba école comme ba effectif et mati makasi pona gratuité et bongi quand même to construire pe ba salle de classe ko construire ba école et bongi ba espace ezala donc le loto tamboli to moni to zui une idée sur ba spoliation to moni na ba école et to kozwa ba mesure mikano ya makasi ko zwa ma to ko solo la pe na ministre ya issu o ya atali makambo ya ba kelasi ya minene pona to tala ndenge ni to koki ko luka solution rapidement et une solution apaisée o ko tia batu yonso d'accord merci beaucoup merci